Mbote papa. Comment on a maman? Bon, ils ont mis ça en haut. Ils ont mis ça en haut. Bon, on a pas la difficulté to kutani na ngo ezaka ka bon biso neto zabo to teka neti na mwa ba saison neti to za na saison pour oui boye ko teka vuma eza mwa pasi po mbongo pe za te na mwa ba to penda bazana mbongo te bazo tonga comme tel tende za ka liboso mwa ba konvenya ka yango wana pe a konvenya musu seza en tout cas vuma neti biso na limité awa to za la na wenzete et to zo vivre awa na mwa espace ya ya onatra. Les lots qui on attrape bengani biso donc biso ba mama to telengani na bana le moyen de vivre zate et convenant yango na toza si te toza na wenze penda fixité ol ba pesa ke o wenze mabaya yango neti kingabo pendeza wenze te les lots qui penda on attrape lo bi ke lelo donc to bimi to ebite côté ni to ke ko tia bilo na biso et convenant yango na bon muke muke peka nzamba sunga ka to teka na biso muke muke. Na banja nka na Kishasa awa tozala na ngambo kuna toke na kotoke kuna kotal baraka ande tozonga boye awa ana na 12e mama ya service ndenge nini bosala ka popo luma ba mabaya na isi oya na ngo awa kosomba kombia kutabu kombia bebe fisi kuzora ya kombia bon toke ndara na isi toke to kuchi kuna deja za na bato ba somba ba o ba na ba grim na bango biso to kenda ko sombe pa na bango pe po bango ba za na ba grim ba bimisi na mai ba tie na machine ba sie biso to ke ko somba eza premier choix eza deuxième choix pe zali eza ka sa depa makoki na ondenge ko zala na ngopo premier choix ya ngoyo flash oyo oyo bwe eza premier choix eza ni tache. Tout droit, 5 mètres. Il y a 4 mètres Pézali, il y a 3 mètres Pézali. Premier choix en Guana. Deuxième choix Pézali, 5 mètres, 3 mètres, ça n'est pas caca. Je suis en train de faire un peu de temps. Oui. Je suis en marque mabaya nyoso ça de pas ka ya mbongo non ko zala nango makoki ozana ngo ke na izini izini zali oke ko somba na makoki ozana ngo yepe ko tiana mesa ko bandi pe ko teka to za bois noir bois rouge na bois de coffrage bois rouge ezali baya ya makasi awa penza e mona na penza te. Ils ont lavement les bails mon ils ont mingé qu'ils ne savent pas importer. Pour ce coup tani na on a usine, c'est que vous sommes bien content de mettre des chez ils ont un peu passe. Rouge ndé toza na ngo, bois rouge ezali, bois coffrage pe ezali. Te bois rouge mona na. Bois noir pe mona na ngo mais mingé mingé ya on ils ont importer. Rouge. Cool. Eza noir. Troisième qualité, ça bois de coffrage. Matériaux durables, bois rouge, bois noir. Tonga on a ndako bien. Bois de coffrage, en tout cas, vous m'assurez que tongeli yo ndako na bois de coffrage alingiote. Alingiote ndenge choto yebi pena libaya bois coffrage. Bois de coffrage, mingi mingi, ba plancho. Et ça la pona bato bazo ko tole ba béton. Tant qu'on a ko tole béton à Longoli.
Eza pena ba misale bele bele sale maka. Ba oko sale la nango pe, oko sale la nango nde mbetote. Oko sale la nango mbetote, oko sale la nango pe kitite. Wana bwa de coffrage. Eza ka na mwa misala mike mike, mwa ba kiti, mwa bibonga, ba mesa, comme ça ba ope ba li ba sala ka ba lingi ba kulenda. Batanda ande mingi mingi ba bwa de coffrage, ba planche. Nde batandi après ba tiebache ba sopi sima e kangisi yango bois rouge eza basalela yango mbeto basalela yango ba vitrine basalela yango biloko ebele bele bois de rouge basalela yango ba ndako ba betela yango ba tol wana nde bien so te bois rouge na ndako en tout cas vraiment des années vanda soko te bois de coffrage ko aide na yoyo mais eko umela te po eko ta banyama. Bon noir est un zété moko est un et tout ça bon noir est à ka recherché mingi mingi penapo ya na wenzo kuta bon noir est à pe passe parce que yango mingi est à ka importé parce que là on peut misser les belles parce que là on va kiti ba vitrine parce que là on va mbeto donc les ali baya moko est à cher même lati na on soza na on a minicho bato ba yebi musala na woneti ba ba to ba sala ba kit en tout cas vuma bwana revanda ati di baya ya cher. OK mama pesa passer na ba te ko ba kitika ka musala ko te ka mabaya ba mona woneti message yo ko yebi sa bon na pesa bato ba kritika ka musala mabaya en tout cas musala mabaya za bien eza na ba convaincre na ngo soki o bandia ngo sika. Au moins, on a passé. Pour moi, ni toko vanda bebanda tongo vandi au teki na hante. Ce qui va marcher zati. Pour biso mingi mingi to sala ba marché, bato ba sala ba chantier ba ye ba koti boteki. Net na ba saison de pluie be pendeza moi passe ba chantier zo sala ma penza te. Na ndenge pe sime mati. Na ndenge pe mbongo zo mona na tena mboka. En tout cas, moi, kilo ezali. Ce que bateau a monique li, à côté na libaya, il faut qu'on ait maîtrise. Côté kalibaya, il faut qu'on ait maîtrise. Au moins, il y a des vendis boui, des vendis. Mais mon colo, étant ami que les loyers ont été comme au moins, peut pas crier à côté. Bas, j'ai un oignon sombre, mon cousin bimbon bamo. Mais ezali, cousin qui n'a patience, c'est combien de temps? Deux, un mois, trois semaines, des vendis dans Guana. Mais mon colo est tangami que les londes yayo baye bazu ango pe nyoso mba moko eke o sepeli pe. Mabaya ezo aide parce que sans mabaya moko tonga ndako ezate. Mabaya nde yango kotongela na ngo ndako. Ponda kuza kana mabaya do seli baye zate mo epe to tonganda ku zate duki yangwana to senga kakake biso ndene tina biso ndena wenzo ndeto zabwe to senga vuma to zolelela mokonja mboka na biso akanisela biso ba mama kingabwa izam to zolela place a kote ke zate soki mbule beti doki maye tonzia wa batera se zate. Donc il faut le laque, mais tu te cas tenez timbule betibu. So bimi kuna na rai kuna moyo kote zate parce que mai est débordé. Ba nini ba caniveau est tondi. Le so bimbule beti to ape na place ya ko bata mate to anesika. To za vraiment na passe mais to zo luka kaka. Po bible lobi so ko salité o ko liate. So ko lukite moyo ko boko la bana ezate ba papa misala malonga ezate salaire ezate. Le biso ba mama tozo ya kako luka basunga biso ba député na biso ya limete papa na biso je koko muta yokela biso mawa papa na biso je koko muta sunga ka biso na limete papa otiki biso ba mama izami kabo etango ba maki izami olukela ki biso kuna na albaraka lelo pe biso toza na limete awa ngambo toza papa oyaka peta ko visiter biso te papa. Papa, je vais vous visiter biso ba mama kingabwa. Osuka ka kingabwa na kati. Nazo senga bato mite mama lam. Bato bazala penda na mite mo basunga ba mama.
bakanisa biso ba mama kinga bo exam partout na monde batamite mama la mu bazali mutu moko ko bi maneka ka benga na zo soutenir na ngato zana ba difficulté makasi bisika kote katala mai salité soki mbule beti moya ko ya ko ya wenze ezati doki batamite mama la mu bato yo nzamba stimba ka mitema na bango bosunga biso ba mama exam tozo lele pana bino bosunga biso soki bosungi biso nzamba otika la te ko pambola bino. Merci beaucoup. Merci beaucoup.